Mwana mwasi wana témoigne na sana résumé. Mwana mwasi wana bike non, bazalaki na basara, tala bakombo basara, babijou. Ba divine bazalaki, azotanga na bakombo ba divine bazalaki. Yango soki omoni mwasi kombo Cynthia keba, okutani na divine keba. Jolie keba po baza bakombo oyo ye atangi kuna. Ba Karine po bokeba na eza kotula o oh, to nini? Eh? Mana mata bosa ataki, mana musa ataki chel. Zana ata ndumba zana ata bula wayo. Natanga yango ata na ba terme makala. Hmm? Natanga su na terme makala. Zana ata mungando. Hmm? Hmm? Nzoto ya mwasi eza sacré, bato botala biso. Nga na respectaka basi makasi, napesaka basi respect makasi, mais nzoto ya mwasi eza sacré. Eza mutu mosusu alingi kaka abima na mwasi oyo bakangi ake prison. Eza na mutu mosusu alingi kaka viola, asimbi kaka na loboko kaka boye, ayeka na mopende kaka ya pamba, asimbi kaka mopende boye, bato baye bakangi ye aviole, prison mbala moko. Asala oyo eza tout est vanité. Ata obimi na mbongo, ese bapesaki bino ba 2 millions de dollars, ba 5 millions de dollars, bapesaki bino ba 10 millions de dollars? Non, kobima na mbongo esisa mpasi na yo te. Wana mpeza bale bien mal acquis. Ese so obimi na mbongo, bapesi yo mbongo wana esisa mpasi na yo, esisa mpasi na yo te. Na ye mwasi ya motema pembe, maboko pembe, la reine Nzinga, mama oyebi kosolola. Balobi tosabone biso nyonso na kati ya chaîne na biso. Soki orate etali yo e, o nayokaki te, o namonaki te, tala ye wana mama kitoko, evandeli malamu, la reine. Photo partout dans le monde, ça dépend na e o bokolandela. Francis Moto Chando Mobala Mbinga, garçon de luxe, l'homme de bête biloko okelenge biloko toujours na kati ya la Nzinga TV, chaîne à vitesse, chaîne actualité. Bokota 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 bokota, actualité sur actualité, moto likolo ya moto. Mama na likambo Cynthia Musa na ekobima na bambwa, bokoyoka témoignage ya mama na biso Cynthia toujours na kati ya la Nzinga TV, chaîne à vitesse, chaîne ya actualité. Avant tobanda sujet na biso ya mokolo ya lelo, tika na vandisa wana erataka te. Mama la reine Nzinga Moulin Vesedoka Mosa Makasi alonga bitumba ba 2000 personnes, 3000 personnes. Mama la reine Nzinga alonga bango di bakisaka lisusu na la japonaise elenga mokili bima suki ya pembe okumbaka bakoko. Tika na vandisa président de tous les présidents na kombe ya Movier François Futila, mokonzi ya Bambeku Fondation Futila da Silva, le nombre wana moto aleki aza te. Rumela vana nango nazoluka moto aleki oyo nazomona ete. Tika na vandisa mobose Adosenga maître Sengi Kingasan toujours moto moko bien, Movier Adosenga maître Sengi Kingasan toujours moto moko bien bikabakaba. Tika na vandisa Y1 moto madi Yolande Mombele 4 fois mamo tali moso komisi Nzambe, quelle beauté, quelle taille, quelle fraîcheur. Tika na vandisa beaucoup de respect na maman Marie Kitoko, beaucoup de respect na maman Marie Kitoko. Tika na vandisa petit nanga, petit nanga Jojo na pesi bambote pesa zali bourgeois humble na pesi bambote pesa zali. Donc tika na vandisa bato nyonso bolingaka émission bête ta biloko ebandi siko bomata ba volume. Dossier na biso ya mokolo ya lelo, avant tokota yango, nabosani kovandisa Antonio de Bundes l'impérator na pesi bambote pesa azali na kati ya Doctimoon. Dossier na biso ya mokolo ya lelo esali pasi mingi, tokanisaki kutu ba séance yango esili. Séance nini ya mitakala, ya mitakala te, séance nini ya kobima na bambwa nde bango nde baza kilelo, bambwa nde mikolo bazosolola, eza bambwa na balibanie nde bazosolola mikolo oyo. Par rapport que non, tokanisaki séance wana esuki kaka na kati ya Congo na biso awa, ekati suti na kati ya ngambo ya Congo Brazzaville, oyo tomonaki mama na biso na kombo ya Cynthia azosala témoignage na ye ndenge abimaki na mbwa, makambo oyo ekomeli ye. Nazosala bino résumé ya makambo oyo alobaki yango. Ntongo Nzambe asali mwasi, asali mwasi kaka mpo na abima na mobali, atikala kosala mwasi te mpo obima na mbwa. Toza na plus que Sodome et Gomorrhe fois 1000. Nazolala nazoyesa Nzambe bomba mokili, emona esi Nzambe koboma na mokili te mpo nasombi nanu mapangu te, aboma nanu mpe te, me ye moko aboma, ye moko aboma mpe nanu te, mpo kotala niveau oyo biso tozokendele oyo. Bapaster, bafo bapaster, mokili eza ya kobeba. Tala Cynthia ndenge alobi. Cynthia alobi ebele oyo babimaki na bambwa bakufi deja. Ebele oyo babimaki na bambwa, majorité ya bamaster na bango deja bakufi. Ngai nakoyela bino na bibembe ya bato bakufi, tokokende ata bazoboya biso tofilimaka yango. Mais na bakartier bazoyesaka biso kende mwana mwasi oyo akendaki kobima na mbwa yango akufi. Donc biso tokoyela bino baimage awa, tobanda obalanse bino mwa bakelke baimage mpo omonake non, matanga yango pene eza pene ya solo. Nga mpo na nga, bafi oyo bazokufa nde bazobima na bambwa. Mpo na nga nazosenga na bafamille na bango, botie elongi na ye awa, bozwi elongi ya mbwa botie pembeni, couple mbwa mpe bozwi place moko boye botiango mpenza ke non, ami et connaissance, botia yango bilongi ya bambwa wana. Donc tozwi ta bakelke bambwa nyonso na Congo, toke totie bango wana. Mpo ntango yo ozobima na mbwa, okomi deja mbwa. Donc seke matanga na yo, biso bato tokoya na biso te. Bambwa nde fo basala nini? Baya bachien berger, banani, babuba, banani, bambwa oyo bamatokolo baliaka bamatokolo na banini. Mais fo toloba bongo mpo yo okomi ntina niveau obima na mbwa, seke yo ndenge oza bongo, matanga no tokoya te. Tokangisi kaka bambwa babanda kolela yo, bambwa batiela cotisation, bambwa basombela cercueil. Tala nde bozopesa bafamille na bino bapasi esili te. Mwana mwasi wana témoigne, nasala no résumé. Mwana mwasi wana bike non, bazalaki na basara. Tala bakombo basara, babijou, Badivine bazalaki, azotanga na bakombo badivine bazalaki yango. Soki omoni mwasi kombo Cynthia, keba, okutani na Divine, keba, Joli, keba, mpo baza bakombo oyo ye atangi kuna, bakarine, mpo bokeba na meme bakarine, Ndeti ngai nakombo banga na kolinga mwasi kombo na ye Bijou, nolingaka Bijou boye eh, déjà Cynthia atangaki kombo na ye oyo kaka tanto akufaki te, abiki, ngai nalinga ye, Biloko mbwa alie, ngai mpe nalia lisusu jamais, Basele oyo bayemba oyo alie biloko ya mbwa azala na mba na mbangu. Keba buledoke na nsima okoma no nde mbanda ya mbwa. Tala basi nde bakomisi biso bambanda ya bambwa, Tolingi na biso bambanda ya babato boye, tokomi na biso bambanda bambwa. Yo ozomona moto oleka na nzela, mbwa mobe azodongola ye. Donc mbongo modongola na mutu, Mpo mbwa ndenge aza bo, mbwa ayokaka, mbwa adongolaka, mbwa asalaka nyonso, Tala mama na biso Cynthia, bozomona elongi na te na baminiature, bozomona elongi mosusu koto oyo, elongi ne yango wana eza na se wana. Tala niveau ozopesa témoignage. Mama, toza na posa ya témoignage na yo te. Ntango okendaki badubai mpo oluka mbongo, ozala à la ligne, ozwa iPhone 12, 13 timko mosusu, bakomema bino ba iPhone mosusu, bokomema na kati ya saki ndeti bomema saki ya fufu, iPhone soki 85. Moto atindaki yo te, mais esali bien mpo otémoigne nanu, mpo baoyo batikali babendama matoi, babendama matoi. Eza kotula o to nini, eh? Mana mata bosala ata mani mosala ata kicheli eza na ata ndumba azala ata bula wayo. Natanga yango ata na baterme makala, Natanga so na terme makala, eza na ata mungando, Eza na ata mungando, Mais na niveau bongo ya kokóma ntina niveau mama na biso ti azopesa témoignage wana, azalaki monene. Toza bafoto nde tomonaki ye monene pene ya monene. Tala niveau mwasi akondi, tala niveau mwasi akondi. Yo tozomona babasi misusu mbebo molai o oh, ndenge na ye, ndenge na ye wapi, ndenge na ye te. Ozopesa bise, mbwa mpe azopesa bise. Tokokontinue kodénonce mabe oyo ezoleka na kati ya mboka na biso. Soki bamindele bazosalaka yango, mpo bamindele baya makambo kobima na bambwa. Biso toza ba mindele te, nous sommes les Bantous, toza ba Bantous, toza ba Congolais. Nzoto ya mwasi fo ezala na respect nyonso. Mboka omona, mboka omona nzoto ya mwasi te. Mana mata mobala mona nzoto ya mwasi na mboko momona na nzoto ya mwasi. Nzoto ya mwasi eza sacré, bato botala biso. Nga na respectaka basi makasi. Napesaka basi respect makasi. Mais nzoto ya mwasi eza sacré. Eza mutu mosusu alingi kaka abima na mwasi oyo bakangi ake prison. Eza na mutu mosusu alingi kaka viola, asimbi kaka na loboko kaka boye, aye kaka na mupende kaka ya pamba, asimbi kaka mupende boye. Bato baye bakangi ye a violé, prison mbala moko. Asala asimbi ata kosimba te. Akema mo prison. Yango elingi koloba ke non, nzoto ya mwasi eza sacré. Mutu nyonso akomona nzoto ya mwasi bongo te. Tu wana tozokende kaka na pasi eza na mboka. Po à l'époque na basera Mobutu ba pasi ezalaka na bango mais na niveau pe ya baboye te, basi babandaki ko se respecter. Toyoka mamba bambwa na sera Mobutu ezalaka te. Soki pasi eleki mingi na mboka, mama aki ateka biloko azwi ne bénéfice te, mwasi aki ateka bazwi eloko te, asala nini? Jean Mokuse. Tomona même na vidéo mwasi azomela nzongo inene ya Libanais. Quel degré, nayebi te, nayebi te mboka na biso baza mpe kaka ba Congolaise. Nazoyeba te soki ba ministre yango, nazoyeba te soki mosala nini bozosala, mais beaucoup plus mpe moyen mpo bokanga bango eza te mpo bazosala cope na bango. Soki toye na Bible, Nzambe alobi boye, nyonso oyo eza tout est vanité. Ata obimi na mbwango, est-ce bapesaki bino ba 2 millions de dollars, ba 5 millions de dollars, bapesaki bino ba 10 millions de dollars? Non, kobima na mbwa aussi ça passe na yo te. Wana mpeza ba les bien mal acquis. Est-ce so obimi na mbwa bapesi yo mbongo wana esisa passe na yo, esisa passe na yo te. Atoye na bilamba, ah, bilamba ngo ozwela yango bénéfice ya combien? Atoye na téléphone okobeta trou, bino mpe basi bosimba ba téléphone ndeti bosimba ba maki, oyaka pa ekwei, display ebebi. Siko mbongo oyo ozobima na ba mbwa, ozwi yango banzo olesa bana na ndako. Donc bana baolia mbongo ya mobali ya mbwa ya mama. Bon, mbongo mpe elobaka nango te. Tomona ba film mosusu mie mbangu na Dubai, esi mobali na ke mbangu na Dubai, akoma na Dubai kuna bimie na mbwa apesi ye mbongo aye nango koto oyo mobali mpe akoyeba pe te. Kopesa mwasi mombongo ta koteka nyonso, bato baloba bo pena bravo. Po koteka nyonso ekomi na ba mbwa. Beta, tokobeta biloko ntina suka. Biso oyo ezalaka non, osali mabe tobimisi mabe. Tokobomba te. Soki ba chaîne mosusu bokobanga koloba makambo oyo, ngai na koloba yango. Prison sans mabele pe ezalaka te. Prison sans mabele pe ezalaka te. Prison likolo pe ezalaka te. Tozalaka na prison kaka tozali. Tokobanga te, faut to dénoncer. Eza nini? Tomona ba mama misusu aoteka makala ya pamba. Azodefisa biloko. Mais aomema bana na poto. Ba fille lelo komi kaka non, nabwaka taille. Bwaka pe taille ngo place. Okobwakela nde mbwa taille. Oh, nabwakama. Ba fille lelo bango ba fille mo babwakama. Ba fille taille. Ah. Ba fille taille yango bazo sentaka bino ko sentaka sentaka sentaka, surtout ba fille oyo bazalaka fier. Nde bango nde ba sentaka bango nde makasi. Eloba les grands cameramen Nexus et Moba. Ayebisanga lomo abi. So omoni majorité ba fille mo bazalaka ba fille nde ba fille nde ba sentaka bango makasi. Po aza fier. Lelo ozobwaka taille. Na 2025 obwaka so taille. Ba fille babwakama, ba fille lokolo kilo, ba comme si ba fille lokolo kilo. Bon matsa ba volume, beaucoup monter po le pena ba maman. Na respectaka basi makasi. Boza bino nde batu oyo bomemaka biso 9 mois ya libumu. Talisa taille. Talisa su taille yango epai ya mutu normal. Kosalisa kokende kotalisa taille no na Dubai to kende kotalisa nde mbwa taille. Okende kobwakama. Eza pasi mingi ya komona bandeko na biso basi beaucoup plus ata Congo Brazzaville toza bandeko tokolobelaka bino soki mindele wana tokobeta kara, mais nous sommes les Bantous. Femme nyonso ya mboka na biso, stopper ba bêtises wana malgré ta pasi eleki na mboka. Elingi kobateke no lokola pasi eleki na mboka, okende kobima na mbwa mpo bapesa ba million oyo osombela ata mapangu na Gombe te. Elingi kobateke no lokola pasi eleki na mboka, okende kosala kindumba te. Teka ata mapa, teka ata mapa, tambusa ata avocat, tambusa ata bababitabe, tambusa ata bamanga, tambusa ata bamalala. Mutu malamu lia na mutoki. Kolia na mutoki ezaka mobali te, même na mwasi. Lia na mutoki na yo. Botika kolia na mitoki ya buzoba oyo lelo bokende enfer. Faut to juger bino. Toko juger bino tina suka. Yongo message nazo lancer epai ya mama na biso Cynthia, esali bien ndenge dénoncer olobi yango na TV po ba oyo batikali na ba oyo balingaki bakende singa eza mulali, eza mulai pardon. Yo oyo yo mama na biso Cynthia ndongo tikali bongo, Nzambe ne muta bikiso na liwa. Nzambe alobi boye akotika ata moko nde posa nini o témoigner. Yo kasi to tikali wana eza yo, eza yo pete. Po ebele oyo osalaki ba kindumba kobima na bambwa, ba master no ebele, ebele déjà baza déjà ya kokufa nde tozoyoka. Siko ti Nzambe azotika yo po témoigner boye eza ke non, po o lancer message ke non, nzela wana ezali nzela moko ya mabe, ya mabe, ya mabe, ya mabe, ya mabe. To stopper, to stopper buzoba oyo tozosala wana bandeko na biso. Toza na posa na bino basi ya mboka na biso. Na respecta ba mama mingi, ba mama nyonso oyo bozotala biso, oyo oza na Paris, oyo oza na Belgique, oyo oza na États-Unis, na Gabon, partout dans le monde, po chaîne na biso etalamaka partout dans le monde. Tika na vandisa espace Sadiko, espace moko ezalaka propre, kitoko makasi. Donc atoza na poto, kitaka na espace Sadiko, oye kolia na komela ba chambre ya kitoko nyonso kaka kitoko. Bo s'abonner toujours na kati ya La Reine Nzinga TV, chaîne na vitesse, chaîne actualité. Tika na vandisa mama La Reine Nzinga Moulin Vestedoka Mosa Makasa longa bitumba ba 2000 personnes, 3000 personnes. Mama La Reine Nzinga longa bango di bakisa sous la japonaise nga mokili bima suki ya pembe okumbaka bakoko. Tika na vandisa mon vieux François Futila mokonzi ya Bambeku, Fondation Futila da Silva, le nombre one moto aleki oza te, rumela vana na ngoye na yo. Tika na vandisa igaka un autre madi yona mombele 4 fois momo tali moso komisi Nzambe, quelle beauté, quelle telle que fraîcheur. Tika na vandisa bato nyonso bolingaka Francis Mote Chando mobala mbinga 3 mètres 45, boza toujours branché na kati ya La Reine Nzinga TV, chaîne ya vitesse, chaîne ya actualité. Tokutani na émission mosusu toujours na kati ya La Reine Nzinga TV, chaîne ya vitesse, chaîne actualité. Émission beta biloko numéro na ngai wana, ba commentaire na bino botiela biso, ba j'aime na bino botiela biso. Merci na bato oyo boza ko s'abonner, merci na bato bozo partager, merci na bato bozo liker. Tokutani na émission mosusu toujours na kati ya La Reine Nzinga TV, chaîne ya vitesse, chaîne actualité. Merci beaucoup. Na ye mwasi ya motema pembe, maboko pembe, La Reine Nzinga, mama ayebi kosolola. Balobi to s'abonner biso nyonso na kati ya chaîne na biso. Soki orate etali yo e, o nayokaki te, o, o namonaki te, tala ye wana mama kitoko, evandeli malamu, La Reine Nzinga.